Tata Mobich en featuring esali biso vrai bien. Bon dimanche à vous, Tata Mobich, Adolphe Dominguez. Bon dimanche au boss Simon Ikamba, trois fois boss, trois fois patron, trois fois président. Très bon dimanche à vous. Bon dimanche au président Edouard Poba, destiné pressing, Edouard Poba Bambote Belé. Bon dimanche également à celui qu'on appelle depuis la Belgique, Emilo Kakese. Emilo Kakese, bon dimanche à vous. Nabosani te Eric Bon. Alors, chose promise, chose due, je vous ai parlé que je vais recevoir le roi Soleil Marie-Paul pour parler de sa production de samedi prochain au village Chentemba, également du maxi single Mungonge au Bafantu Bazarozela. Il est là, le roi et ses danseuses et les artistes et musiciens. Toswana bango, roi Pelé, bon dimanche. Bon dimanche, Laurent Fabrice. Olati bien. Merci beaucoup. Obi obimi Claude François. Oh, c'est vrai. Star ba français. Couleur na yango wana. Merci beaucoup, je connais très bien. Yango wana vraiment très bien habillé. Merci beaucoup. Merci. Merci. Leki na ba musicien ben na. Olati bien, très bien. Mais yo habillement, par d'habillement, na moni na tenue eza ezobima na ordinaire, hein? État d'urgence. Donc bacongolais, so olati yango, toza congolais te. Même so bamoni na tenue wana te na balabala, mbila fo akanga yo, oza jaloux ya bacongolais. Mère Denise alobaki état d'urgence, soutenons l'armée, soutenons notre armée. Donc mongonge, état d'urgence, donc tout le monde. Quand ndenge obimisaka bacouvre-feu, mais fo osalela mboka na yo. Couvre-feu ezalaki mpo tokanga barebelles, bafiti omoi te ekokisaki maki. Ntango azoloba, bazwa yango g, donc direct. Très bien. Merci beaucoup. Oyo baye mpo bato misusu batuninga ntan na public na yango, babi: "Ah, oza kaka, ozongaki te." Bango balingaka na zonga, omoni, balingaka na zonga mpo barenier turo, tokotala place bakorenier. Parce que moi silence, bayebi ki oza na studio, mais moi silence. Donc so bomonaki silence wana, esprit ya bien, toza na studio. Eloko esalaka biso mpe tozala fo bayokaka mpe mingongo te, bayokaka badanse te, brakata brakata braka te, bayokaka message oyo tozosoutenir président ya République, tosoutenir bapoliticien na biso. Bamessage wana esala mpe bien, tosoutenir bagouverneur na biso, ozo comprendre? Gentiny Ngobila. Gentiny Ngobilos, nu Ngobilo, mfu Ngobila Ingobile. Tosoutenir vice gouverneur Nero Mbongo, mfumu abanga moyo. Donc bacongolais, matata ezalaka, me babongisaka rapide. Gentiny aza motu na Nzambe, Nero Mbongo motu na Nzambe, bato asomisomi, botika, mais qui vivra. Merci beaucoup. Alors, on va appeler Marie-Paul oza studio Tokyo, c'est très bien mpo bandima ma politique ozotika yango te, bazoreproche yango: tika politique, politique, mais ozolinga kotika Fatshi te. Omoni bino, ozomona bino bozokompagne te. Bamiliane Makeba, babob Marley, baYoussou N'Dour, bastar ebele, même Papa Wemba, bazodefendre, bakodefendaki mabele. Donc mabele wana, donc totikala bapoliticien bango moko, bapoliticien bango moko badamaka lara, bazosala mpo na bino, mpo bino bozala mpe peuple, bozala kale, bazobongisa. Donc fo bopesa bango, bolobelaka bango. Yoka soki émission ya musique wana, tofai na musique, boka musique, ozana soka musique, bon, beta musique, beta musique, peuple eya te. Fo olobelaka peuple. La politique ezanga peuple ta, toyembaka basombi badisque, peuple wana yo opesaki bafufu na palais, asombi mpo alingi yo, yebi ye te. Bato bakumisa biso, mosusu toyeba yango te. Nga nakutana même na mundele, mundele abi: "Nabotama na Congo, nalukaka yo, c'est vous monsieur Marie Paul Couvre-feu." Alors esalaki bien te. Donc politique, tokoti na miziki, otuni mpe santé ya politique ya mboka. Ok. Mais trop, on a trop fatigué, hein, c'est pas. Sikoyo olingi nazala trop nini? Yo mpo na yo olingi nazala trop nini? Yebi te, na pose Naza question. Naza trop Fatshi, naza trop congolais, naza trop politique na biso ya oyo tozomema. Soki non, otie batie. État de droit. État de droit, état de droit eza bien, pa motu tu arécupéré santé na ye. Eya te kono kanga mo nzembo nasala: "Tovotaka bino mpo na intérêt na bino te, tovotaka bino mpo bokangisaka bato te, tovotaka bino mpo boyibaka mbongo ya leta te, tovotaka bino mpo na intérêt ya peuple, tovotaka bino mpo Kongo ebonga." Ye Soko nayembeli banani? Nakati kobeta maboko. Très bien. Ezali mais epemi nani, eza déjà. Eza déjà. Banzembo eza déjà. Toyebi tolo ya Fatshi. Problème eza te, oza libre soki olingi. Sikoyo ozolinga makambo ya politique. Oh, nga nazopose la question, Marie Paul, ndenge bato bazoloba yango, nazotransmettre. Ntongo etani, moi mobimi o likolo, mboka moko e, mokonzi moko e, président ya peuple apona ye wana e, Félix Tshisekedi, notre choix. Tosoki wana. Merci beaucoup. Très bien, Marie-Paul, esa biso bien. Nauti oloba mwa silence studio. Masolo studio yango eza ndenge nini? Toyebeki esala mwa 2 semaines, 3 semaines. Toyeli makambo ya ndule awa, tolobeta nde ndule. Studio, tozalaka nde na studio. So bamoni biso te, tozoleka na baTV te. On travaille, on bosse po bandimi baza na posa, bakomi bai na posa, basimi bafufu na maboko, mais likambo eza te, pilipili ya kotia na monoko ya te, accompagnement eza te. Basi bayoki, bazozela, bakozwa yango, bakozwa yango, bakosepela. Mpo bayoka okala. Bakosepela. Donc Tijo Changala, Dede Mopasol, Mopasul, baza en relais, baza ebele. Toza na oyo baparisien to batindi awa, le roi de Mushino, hein? Oyebi ye? Cyril Kina. Touti koloba yawa. Cyril Kina, Cyril Kina ye aye kocontrôle bafaux Mushino ezokɔta trop na ke, ekoti trop, aza na kanda. Mushino ye mo mese Mushino atindi ye koto acontrôle, ocomprendre? Et puis aza na teni mpenza ya bagarre, bateni ya état d'urgence. Fumuki mbangu. Fumuki mbangu. Merci beaucoup. Ouais. Alors, concert, parlons-en. Ton dernier concert ya monene ezalaki na Stade de Martyr. Ezalaki na Stade de Martyr. Mpona papa, na campagne ya papa Etienne Tshisekedi. Ok, bapoto makambo eleki ndenge elekaki. Tu reviens 10 ans après, osali choix na village Etemba, mpo na nini? Nasali choix na village Setembe parce que na minute oyo baro eleki Setembe eza te, place ya kobeta ndule na esprit ya bien. Ah, ouais, ouais. Esprit ya bien, mopepa kitoko, bambisi mpe baza kuna. Kuna ezali soki olangwe, bapesi kaka, kende kuna, bangolo ezali, bangolo basi batonda, baluka usine oyo bakoproduire bango babazo. Donc kuna mbala moko olie, ozolia, ozomela, ozobina, ozolia, ozomela, ozobina. Alors yango osali choix village Etemba. Alors après bord mo Trikana mpe, après Setemba eza Trikana. Ouais. Donc bandi sera baconcert. Donc nalobani na Setemba ya Trikana ekoya. Ekoya. Et puis na mosusu eza nini mosusu? Hein? Showbuzz. Soki showbuzz ezali. Et puis concert moko ekobetama kaka en plein air avec Abeda Show. Oh. Eh, yo mpo okoti na na Bandal, nga na koti bien, aza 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 na mokonzi ya mboka. Aza na mokonzi ya mboka, aza na biso, aza na peuple congolais. Congolais. Et puis abotama awa. Alors, 10 ans après, ozo réservé nini na bafanatique na yo obengaka ba? Nga makambo ya koreserve eza te. Nga nalingaka te ko te roi yo oleki bango te. Nga alingaka ebimi, bafélicitation ezongelanga kaka o blague te. Baproducteur babetisa bato, bagoma bazali. Hein? Choms. Bachoms bazali, amema biso na bagoma, totala mpe bamosu akosaka bato. Totala bato, tokende na bamosu, tokei Goma te, namonaka esusu te. Ocomprendre? Oui. Pa Kongo eza kaka Kisasa te. Bon, samedi oyo na Goma, samedi oyo na Matadi, samedi baproducteur nde ministre ebongisa baproducteur so badefaka mbongo, adefi, atie mokanda Fonds de promotion culturelle. Atie ezali. Lopango na ye, atie Danger. Mokanda mpe ya lopango mpe ya mayuya te, ya solo. Bakotinda bato na GF, JF kokende IGF. kuna, IGF ekende kuna, bacontrôle ke lopango eza ya ye mpenza ya solo ye, mpo baminduki mikolo oyo mapango bazobeta minduki. Et puis Eli Kadezo aye makambo wana. Avant soma lopango, luka Eli Kadezo. Très bien. Sikoyo na bi public ekoyoka nini mpo bayoka okala? Ekoyoka, ekoyoka stora. Outi mpe Angola, oye na guitare te. Bon, lotoyoka ta naka nayebi te. Mwa aye makambo oyo, baye makambo oyo, fo mabanga moyo aye makambo oyo. Dede Mopasa. Ngoma bayebi makambo oyo. En tout cas, bafan El Paris bayebi petit na ngai. Et puis munzanzama me akoluka, me munzanzama akoma kolala avant, nayebi te soki azwa kisi akolala avant, donc etalika ye. Très bien. Bon. Toyoka ata mwa eloko moko loka ba Ferrari, ba oxygène, ba poupée baza. Bon. Les tour Eiffel. Boyemba, boyemba. Oprive nga bolingo mana mobali oyo, ntina nini ye? Solo na mituni ya ye, natalo likolo, nakwaki miso na se kaka pamba. Nga nazwi eyano te. Boni lelo ntango limolema mwanga yo fotise, nakozelaka yo, yeba te napesa yo molema mwanga yo fotise, navwangi ye fotis, navwangi ye, nalembi kokumba kuse. Yo kasi bango na nga babanda bamela sumu te. Oyo eza émission ya musique, émission bayembaka, babakisa ata somo eloko moko esala te. Eza baavaku. Bazowumela, bato ya palais ezowumela, basi bayoka yango. Bon, nzembo ni bobeta. Jalousie, jalousie ya nini na ngai? Mokili endima ngai te o, ata mbala moko. Maloba ma ngai nganga nalobaka, ata ndele, ata ndele, tout le monde doit partir. Très bien, merci beaucoup. D'ailleurs olingi kaka babomba bayoka na Chetemba. Oyebi oza na banzembo mpe ebele, hein? Ebele. Oza na banzembo ebele, kosala mpe choix, ça sera difficile, hein? Kosala choix ya banzembo. Banzembo eza bachoix ekoya kaka. Mongonge ndenge azokoma, ye moto asala obeta oyo, obeta oyo. Mongonge nani? Okoyeba ye. Mongonge nani? Okoyeba ye. Oyeba ye. Très bien. Alors, est-ce qu'il y a une exigence pour la concert wana? Ntango teni ntango aire aroya, mpo tomoni balobi eza à partir à 17 heures mpo couvre feu mpe ezali mpona aussi savant. Est-ce qu'il y a une exigence? Général Kasonga alobaki, en tout cas même nasengaki, même nayebisaki président, même bapeuple et tout. En tout cas, jour wana ezali neti bozwi indépendant ya ndule, donc concert ekosila, concert eko ndenge général Kasonga alobaki na nga, na colonel Mopepe, na bacolonel Gilles, bato nyonso. Général alobaki na nga: non, en tout cas obeta kala, tokokende ntina 2 heures du Ozwa ta na yo. 2 heures du matin. Kosengi bandimi baya ndenge nini? Bandimi bayebe, bandimi mpenza bayebaka bango na jaune jaune. Obeti état d'urgence, mais jaune toujours ekozanga te. Jaune même yo ti kosima mpe même babouton eza jaune, comprendre? Oui. Donc en tout cas, Fabrice, même lola so Nzambe aye, même ngai natikali yo koti. Donc olati bien, mais toujours rêve, toujours ke bayebaka ke non, oyo eza chapeau ya baleader, baleader ya monde. Donc so nalati boyo, nazo rêve Bob Marley oyo abundela mpe abunda trop, babara ye na 11 kilo neti nga balingi obare nga na 14. Donc nga abi: ah, Kimbombi abi: a rien, kobanga eloko te. Badocteur bakotama enesi bango: je sors de l'hôpital pour monsieur, oza na bakilo ya moke. Nga abi: je sors. Tana komi na ndako 32. Ah. Emati. Emati. Donc kuna mpenza, donc dongo dongo, bajeune bozomela trop, boliaka badongo dongo. Dongo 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 na Bon français. Message. Le gombo, omona babino gombo, oyebi te, ocomprendre? Bon. Mpo bino badeforma bango na bino okoloba. Soki nakokaki kozongisa ntango ata na nsima, soki nakokaki kozonga ata na le passé, ojo na évite bameba nyonso, oma na corrige toutes mes fautes, nayekola kolinga yo ndomba nde nabungisa zozana te. Mais c'est définition du mot amour et bonheur. Maman Nadia na Chambel. Wana ya mère. Na jeunesse ya bolingo na nga. Nabeleli, nabeleli na tete ndai, nabeleli, nabeleli na lemwenen, yozuwa ngai moumbwa bolingo na yo, yokomisanga moumbwa likunzi na yo. Chichabelesi. Tika naloba lelo ngo molema molembi, tika naloba lelo ngo molema mozoki o para mbambe mbo bambara. Nabeleli, nabeleli na tete ngai, nabeleli, nabeleli na lemwenen, yozuwa ngai moumbwa bolingo na yo, yokomisanga moumbwa likunzi na yo. Tika naloba lelo ngo molema molembi, tika naloba lelo ngo molema mozoki o. Très bien. Yo te ngai bolingo na nga lemwene mabanzo na nga, yo te ngai, yo nde petrole, nakolala nakolota Mobimba tenda. Nakolata nakolota Mobimba tende. Marie-Paul, ba relation ba exami hein. Eza deja banda poto. Momi na ye aza petit sœur na nga. Mwasi na ye. Po momi. Rachel Food aza mpe na nzembo, aza na nzembo. Problème na ye ezali banzembo ezali, mais ezobima nde te. Ezobima te. Ye oza producteur na nga, ngam nazobeta bale. Bon. Mikolo bazobeyanga ndaye motombola. Oh, Hein. bite. Ti lelo. Moto akokaki aza te. Rien. Deux fois te. Ndaye motombola, babi non, olongwe epele, okomi motombola. Oh, Eh, tozokende ba 20 so ba 20 combien to 30 ans. Toujours. Bajoueur bazobima na bango, rien kaka. OK. Rien kaka. Très bien. Alors, mais c'est ndaye motombola. Bakoma bengo ndaye motombola. OK. Vie nanga moko ya petit, mikolo okomona yo ndaye motombola. Très bien. Papa, Coupe d'Afrique ebetami, bazela 9 b, rien, rien. Merci beaucoup. Ntango nayambaki oyo na ebandeli, ntango te po te oyaki, natunaki yo question moko boye sur musique ya Congo, ndenge ozongi, ndenge omona nde nini, orépondaki. Mais sikoyo loko ovandi, bientôt inani ozokokisa, ozomona ngo sikoyo ndeni, ndenge ovandi, omona kino ozomona? Tanta, nazobanda ndule, nabetaki na kikui. Ntango na yawa natali na préparé na bon, nabengi Chetemba, tosololi ndenge kaka bokendaki. Donc so nabeti kaka na Chetemba, ngonga ebeti, récréation esili, ngengenge ngengenge, me ozokolia lipa, bwaka, ozongi. Sikoyo interrogation ezobanda. Après interrogation, examen. Examen eloba fe nanga zimankana, examen diabola, ozo comprendre? Examen ebandi, tolingi su te kokosaka bato. Epi bino bato ya baTV, bato na ndako balobi balembi misika ti broko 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 pam, bali bayoka bamessage. Banani bazoyemba musique ya Rochero na Grand Kale? Te, omonaka mbala moko nakobenga Bokecu akanga bato nyonso wana, ozo comprendre? Na wilo. Mais ezomataka même ou bien ezostagne? Te, ezoboma cachet ya Congo, cachet ya Lwambo na ya Table na ya Papa Wemba na ya Kester, ezoboma. Neti vie nanga baki ya me na ye. Joli Mobiala. Ye bozi banzembo bozoka yango ya me, ye azobongola yango mbala azokotisa biloko ya sika, deux fois te. Yo sikoyo koapporte nini? Nga na koapporte, po tuna nga na koapporte na réalité, oyoka réalité, oyeba yango te. Tokomi na Chetemba, otala nga na apporte nini. Bino bolingi bosilisa bato na vent ntina Kongo, yango wana. Osila te. Nga nasila te. Ezali lokola roi azobela, bato balingi baprofite. Mwana David aza kobela, mwana epe aprofite o asali coup d'état, esimba. Ok, merci beaucoup Marie-Paul. Donc, on va bientôt finir la grande information samedi na village Chetemba, baya bamona lisusu. Donc vie nanga Jipo Nyenze, mikolo babenga ye Fula. Jipo Nyenze Fula, joueur tout, musicien tout, pour régner. Merci beaucoup. Ma mère Jeanne. Badamage ya trop, bato soki olie kuna te, okoseli kuna pale. Ok. Damage eza nango lende kaka bilanga, zwa lutu, zwa sana. Bacongolais bayaki, badamaki, basundela, bamemi yango kutu na carton. Bakende yango. Merci Donc, beaucoup. Et puis toza na Jenny Fimbo, toujours en relais. Bavalise wana eyaka mbango, déjà eyaka mbango. Toza na vie na nga, grand frère ya Chen, oyebi ye? Non, yebi. Qu'est-ce qu'il a, oyebi ye te? Nayebi Vieux Jaris. Vieux Jaris Fimbo ayaki déjà na deux valises. Très bien. Bavalise ezolanda kaka. Et puis tobosani te, lelo eza dimanche, topamboli bapasteur nyonso ya Congo nyonso, na ya solo na ya lokuta. Topamboli bino tellement basi bapona bino, mais liloba ekende na ndenge ya bien, parce que Nzambe aza instrument ya blague te. Ça, Faut pas blaguer avec l'Éternel, le souffle de la vie, faut bangaka ye. Très bien. Nazonga no Marie pour la fin. Et puis nabosani te, nazalaki na baétat de gel, mais grand pasteur akufaki, papa na Moïse Mbiye. En tout cas, Moïse Apôtre Mbiye, Mbiye. en tout cas napesi yo mes condoléances na ndeko na nga Belesi. Très bien. Belesi, yaka baclip Belesi, opesa baidéologie. Merci beaucoup. Donc nazoluka trop Moïse Mbiye, mes condoléances na famille mobimba, na famille na bino to na ya bato na Nzambe, na baeglise no mobimba. Nyonso, oui. En tout cas, et puis tobosani te, tozali na matanga befaili akufaki. Bato ebele bakufi nsima na ngai, nazokobana te baliwa ezwi bango ndenge nini. Bon, tokocontrôle après. Très bien. Et Makoso, puis, réalisation Jansi nanga. Jansi Musa akufaki mpe. Ouais, Jansi Jansi Musa. akufaki, ezosala bapasi, bakanda, mais tozozelaka. Très bien. Réalisateur nanga Serge Makoso abina tuna question moko sur ba Serge. Serge Makoso, réalisateur Makoso. nanga, oui, réalisateur patron. Ouais. Ye wana. Sur ba combattant, yo ozalaki na poto, oye na Kisasa, mouvement ba combattant ti ozomona ngo ndenge nini, Marie Paul? On vous empêche ya kobeta ba concert, on vous empêche ya ba Ba-combattant. maseja mabe ba nini? Bacombattant wana eza, baza na droit na bango, badroit na bango. Président alobaki non, union sacrée, venons ensemble, moto na moto abimisa baproblème aza nango mpo tombisa mboka. Bon, bango baza na bakanda ti lelo, nazokomprendre bakanda Esilaka wana te. te, esilaka te. Bon, ngai nazosema bango kaka no balala bakanda, nazokotela moto te. Bolobaki Nzambe, baprière nazomona Nzambe, tolingi président ya congolais. Soko président ya congolais aye, Mwana mboka. Mwana mboka, bino to bozalaki nsima na ye. Sikoyo bolingi susu nini? Obia bapoliticien ya bakote wana bazotinda bambongo, bango bazalaka ndenge wana, ekoyebana kaka. Très bien. Po toza na Congo, c'est l'Israël. Quand tu trahis l'Israël, okorevese Tu mourras. et puis okoda ye. Omoni, moto atekaka Jésus, amikufelaki avant. Avant Jésus alonga na akufa na kurusi, ye amikufelaki déjà. Donc batraître qui combattait ezala bien, mais art art nga bandaka nayebisa bino ke bozalaka na raison, mais au juste nga na bino président tokomi na congolais, au juste bolingi nini? Mais baranki wana oka bafuite, baranki na bamusicien mosusu, bamusicien kaka. Bazo instrumentaliser. Bamusicien babebisa bana ba ya bana poto, bayibisa bango bamusicien, bamusicien. Donc bino. Bakondelaka kaka biso. Sikoyo ngai nalingaka bango moko batanga bamusicien wana, mpo bamosusu balongwa, bainnocent baya kufa. Ntango ndo azolobake no Nzambe azoningisa mbula, babengi ye moto ya liboma ngo, azalaki grand soulard, babeta aventure pere amele baboka oyo Nzambe abamboki, mais ntango ekokisamaki, ah clair yango oyo. Merci beaucoup. Boza na droit na bino, tolingi bino botya nini na bino, bosala dossier na bino. Memo. Memo na bino, botindi yango atyo. Bolingo oya te, moto akanga bino. État de droit, okoya mpe okiti, omati mpe avion, ozongi. Très bien. Fatshi aza motema pembe. Makambo ya dictature, makambo wana esi esili, mais nde bokomonela mpe te, po kaka, po kaka, po kaka. Et puis aza vrai yanke. Très bien. Bino ozwa nene, bozwa nene. Mpo na poto, bandeko na ebele fo babeta ntina février, Kofi na février, baza ebele fo babeta, Fabregas, Wazekwa, Soki erate kuna. Lacoste. Ata soki erate kuna, vera bakokobetela mpe bataki sangani place abotama mabe eza wapi? Abeti mpe mingi, soki 20 ans yango na poto. Na Kisangani te, abeti mingi na poto, nakona obeta na Kisangani. Mon frère, soki kuna baboyi na bango, akobeta na Milwidi, na Bandundu, partout na Congo momi bazai. So balingi bango, tofai na biso mbongo na biso. Tobeta kaka bamango etourne. Mais bayebi makambo ezalaka nde kuna na poto. Makambo ezalaka kuna, Kongo makambo eza te. Merci beaucoup. Nzela moko na banduliste, bamindele mo baya ndule. Makambo abi makambo nde ezalaka awa awa nde kaka président Fatshi sale wana en face na biso, babotela biso palais du peuple ya biso. Il faut bafuta biso badroit, baluwaka yango, bafuta kitile badroit. Malgré Fatshi abi azotongela biso na mopanzi, baoya suku na te. Bango faut bazonga na palais de la nation awa awa, na palais de la nation. Bino palais du peuple. Biso palais du peuple, ba peuple basepela. Très bien. L'esprit. Merci beaucoup, roi Pelé. Nalobi tuna te ko alobi biso boyo ko vie na biso hein, président ya Sénat. Nani, Bahati? Bahati, vie Bahati kitoko trop. Nayokaki déjà na vie na nga papa na biso Mboso. Nalobi te, eza droit ya peuple. Très bien. Boyebi ke ezalaka ya biso. Moto atonga yango, boyebi kaka. Merci beaucoup, Marie-Paul. Alors on va finir avec le musicien. Moi, liloba moko na bambote, comme ça on va finir parce qu'on a d'autres éléments à proposer aux téléspectateurs. Bon. Ferrari. Ferrari akoloba na ye, ye alekaka trop, bamodansa bango oyo. Bon, rapidement, opesi kombo na yo na mbote. Rapidement en tout cas. Bon dimanche, nakomona Christelle WhatsApp. Christelle WhatsApp, tokutani le 25 na Christelle WhatsApp. Très bien. Merci. La suivante. Maillot jaune, bomoni nga abeti ba jaune déjà, bozwa g. Napesi ba bon dimanche. Kombo. Bolanda biso. Kombo. Nanga Niclette, Facebook. Bambota. WhatsApp na Facebook. Oui. Alors, la suivante. Bon, napesi bandeko nanga nyonso, le 25 a tokutana na chez Demar, honorable Tambwe, papa na honorable Tambwe, papa mobala du jour. Okutana, toya biso nyonso. Très bien. Tobina. Merci beaucoup. Fifi acoustique. Napesi bango te na nga na lelo twa delilingi ya Nzambe Gautier Semba. Napesi bango bango te babi le 25 boya, événement ezalana. Très bien. Merci beaucoup. Alors, Ferrari. Awa napesi kaka bambote na bandimi nyonso. Chef spirituel apia na ye Achicha Belesi aza déjà na mabele, donc vibration ezali. Bato bayoka kala oyo roi Pele boye na boye, vie aza ya kosekwa ya mefutumuka. Ozo comprendre, baya ebele na Chentemba, village Chentemba, jour wana ekomela mai. Très bien. Donc match eza bien. Bambote na nga napesi mingi na Pichu Kanza, docteur Pichu Kanza, masa na nga na Grenoble, na Panama, nani, Pipres Owano et puis Emilo Kakese. Très bien. Bandeko nyonso bopusana, boya. Mimi Mangusta, napesi bino mbote trop. Merci, merci. Très bien. Yoyo yoyo, petite sœur ya mokonzi ya yo, yango wana. Merci beaucoup. Poupée. Ouais, biso tobengaka bato tubaya le 25, après 10 ans d'absence tozalaka lisusu te na lisango. Bato to baloka Poupée, Poupée akenda, Poupée alongwa, atika musique, asala boye. Le 25 bazobenga bino tu boye, otala nga pembe na grand prêtre. Très bien. Donc mbote na kopesaka na bana yolo tu, Rachel Futa, tozopesa Samba Mote Samba et sans oublier Fondation Soleil ya Guillaume Fondé. Très bien. Ntinanga Frido ya le Jaman. Merci beaucoup, Oxygène. Ouais, vraiment nga na salue bato tu bazolanda biso na palais. Ba bon dimanche na bato nyonso. Na babengisi La Joie, La Joie Kabelo, mwasi oyo avandi na te wana. Donc mwasi ya mbongo ebele, La Joie Kabelo, motema ya Papi le Bourgeois. Nabengisi kumwa bamongo fedelo quoi. Industriel. Industriel oyo abeteli biso eloko na lemba wana baobenga mikolo bato ya Noé. Donc nabengisi susu Songa Mbeli, Songa Mbeli, PDG Ebondo, Alka Mukulu. Très Blaise bien. Nzongo Timba Nzeta Mbila Baokate Ekola, force tranquille. Merci beaucoup. Stora Milangi, yo Tchangola, yeah. Yo lo bano pe mingi te, ata mbote esa bien. Nasengi kaka na bandimi nyonso, Stora Milangi ye ozelaki, bolobaki Sora Milangi ye déjà na kati ya terrain. Tokutana le 25 nde makambo bien kozala. Napesi kaka bamokota na délégation nyonso oyo euti Espagne pa Jonas, Jonas Misimi aza déjà awa, Pati Poi mwana Paris aza déjà awa. Très bien. Et puis na bandeko nyonso oyo ya Lwanda oyo babengi déjà semaine oyo déjà bakozala baboa vida, le boss Blaise Mafuzi, bakila bapatron. Nana soulevé eloko moko. Très bien. Edo mofu badollar. Azolanda. Yo nde. Ezosala bien. Napesi vraiment Kalo Malili ya Congo. Très bien. Hein? Kalo Africa foi. Merci Malili ya beaucoup. Congo. Tour Eiffel. Mbote. Ouais, ça c'est Ouragan Chant, chanteur de chant, Ouragan, autrement dit Béton Lyon. Mbote. En tout cas, la Bengi Barakin, Boya le 25, vendredi oyo, Bana poto baoya. Jove Ifaso, Yves Njoli, Bonnie Liston bazokita. Merci Na beaucoup. Jack de Breton, napesi su mbote na Guilhem Mwepo, na urgence na Ngiringiri baya Bijou Kwelo bango. Très bien. Merci beaucoup. On va passer rapidement. Tozobetela omo ya grand prêtre mare ya mwasi ya tete ndai maboko bank mvwano ya Tozokabwana yango. Me nabosani kobenga mfumuki mbangu grand prêtre mokonzi ya moshino aza na mboka oyo. En tout cas, Cyril Kina ve na ngai ya mabele, ve na ngai ya mabele mokolo wana, en tout cas. Très bien. Merci beaucoup. Alors, Na ya miso ngai natangisi Esali ebale ya esengo ya bambanda na ngai po elekaki makasi mwa vere moke ya bolingo oyo nangeli na nsima langwe. Merci beaucoup. Donc, Ata nake na paradis, soki namoki ete nakoreklame nazonga mabele. Yo omoni nsima pasi nga ata bakimo na nga batiaka oyo te, kaka se nsima nambeli ye, nambeli ye, nambeli ye, nambeli ye Rachel Futa. Voilà. Merci beaucoup, maman. Enokeli mbula ezangani na maya ya miso na nga, moyen ya comprendre ka na nga ezali te. Eputo yebi bien bata na ndako ya mokonzi bachangeaka jamais régime alimentaire, kaka ya matiti na ngai ya bolingo. Merci beaucoup. Marie-Paul, merci beaucoup d'être venu.